Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mboka koswa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Edino image, panza sango ya Congo. Ouais. Ouais, salut, salut tout le monde. Nauti koyemba, nauti kosala clip à la danse, juste moi moke ka pour relaxer bato ke voilà. Fallait encourager mon jeune frère, aza artiste, alingi mpe azwa nzela na ye quoi. Wana nayembelaki ye, nga aza nanga ambassadeur de la paix quoi. Euh, natali ke la danse aza artiste, asali nde mosala na ye, ezali ba danse. En tout cas, la danse, courage, courage, bonne chance. Na biloko ozosala makambo osala ekende bien. Moi tozobundaka biso nyonso bacongolais totala mpo toko promouvoir culture na biso. Voilà, culture ekokufa te. Et puis euh, merci beaucoup na ba diaspora nyonso, bato nyonso, c'est-à-dire euh, africain nyonso baza na France. France tokoki bazosala conférence, travail mpo bato mosusu ebele, ba surprise eza mingi. En tout cas, merci beaucoup, nasepeli. Et puis nabosani mpe te kopresente ba condoléance na famille Mbaki Malauka. Malauka. Vieux Mbaki Malauka, je Aza via maison mère. Ok, merci. Vieux Mbaki Malauka, aza via maison mère, auti kotika biso. Nayebi ke bato nyonso balingaka ye, en tout cas baya kolela ye, bozala uni bino tout. Po azali vieux ya biso nyonso mpe ya maison mère. En tout cas mpona ba contact mosusu bato boza na poto, neti ba oyo boza na besoin ya kozwa ngai, ya kocontacte mpona production, eloko nyonso bolingi, n'hésitez pas, nazali awa. Surtout kozwi Sorel le Camerounais, on le Camerounais, voilà, le Camerounais aza makila sur congolais, il parle très bien lingala, donc euh, c'est ça qu'on fait na biso. Merci encore une fois, nazo voyager, nazozonga na nga Kisasa, natiki bino bien, bozala bien, surtout nazo profite kaka parce que nazali na la baisse awa totravaille na ye. Merci beaucoup, merci les amis. Ouais, Edino image cameraman, nasepelaka na baimage na yo ndenge okendaka mpena la source, okanga image moko bien mpona voir culture et puis bamessage na bacongolais, baafricain nyonso ezala capte. Ekobosana mpe te kosala promotion ya baartiste nyonso ya RDC oyo baza koévolue pas en France, oyo baza pas à l'étranger, parce que lelo oyo eloko moko toza na kaka souci moko ya promouvoir culture na biso. Bana oyo barataki biso ya 10 ans passé, oyo bakomi na ba 22 ans, 25 ans, baza mpe na besoin bapere na bango, ya bavie na bango, bamona bango. Donc ezala une occasion bamona biso lisusu quoi, c'est ça. Surtout baafricain nyonso fo mona baza na sentiment makasi. Donc c'est ça, nakolobaka. En tout cas, merci beaucoup, allez. Le boss, le boss auti oloba nde tolobaki ke lobaloba asalasala rien. Tozongi na kidilangola, bato babenge de la forêt igwe, mais biso na banda tobengaki kaka kombo moko, wavanga ntama foretier, le roi azongi lisusu. Contacte euh, Sorel parce que asolaka lingala. Alors euh, manager à Werrason aza mpe zaïrois, parce que nous avec les Camerounais des Brazzavilloises, nous sommes les frères. Sorel pas sur la lingala, contactez Sorel. Merci na de la forêt wavanga ntama foretier, papa na exaucé na Gladys aote koyemba vraiment ya frère na ye la danse. C'est pas la première fois, on a grandi ensemble. Bon, et toloba, c'est pas le moment, mais mes condoléances na famille Mbaki Malauka. Merci na Edino image, contactez Sorel pour tous les contacts de Werrason. Les billets, ça se va à Funak. euh, le boss euh, abotama na ntango ya Noël. Naza triste mpona bato nyonso bauti kokufa année prochain, ndenge bauti koperdre Mbaki Malauka. Vraiment mes condoléances à famille na biso, tous les fanatiques ya Werrason, contactez Sorel, les Zaïrois, les Camerounais, Burundiens, autrement dit Brazzavillois. Sorel la Camerounais, ba bisous na bino yango. Merci. Tokos. D'abord, na présenté nanu ba très sincères condoléances na famille Mbaki Malauka, na bato nyonso bayebaki ye. Aza vieux moko azalaki entouré na bamusicien ebele, bagrand comme bapetit, ando ozala na biso nyonso ensemble. Donc mpasi eza na motema, ma eza nzela oyo ya Nzambe atie mpona bato nyonso. Nazokanisa dernièrement tokutaki kokutana na ye, tozalaki na ye mpe na matanga ya mama na biso, mama Ami, tosololaki mpe mwa trop kaka ndenge agazaka nga wana petit. Donc vraiment grand baoba akei, engambe alali, mais C'est Dieu qui donne, c'est Dieu qui reprend. Vraiment, on est de cœur avec toute la famille et tous les artistes congolais. To présenter vraiment sincère condoléances na ya na biso ya Mbaki Malauka. Ke mabele ya bakoko ezwa ye na douceur mpe biso bato tikali tozalaka na eloko moko, bolingo. Bolingo kaka nde balobaka, bolingo nde nalobaki maloba ya Nzambe ya solo. Vraiment mingi ya koloba eza te. En tout cas, merci. Amour du prochain, donc azalaki moto ya boboto. Vraiment ezali mpasi mingi koperdre kulutu ya ndenge wana. Eloko kaka nde nazo koregretter mwa moke lisusu, ndenge batie date ya enterrement na ye un lundi, ndenge nayoki un lundi, lisusu lundi le 28. Lundi wana bato mingi oyo ya ye, parce que aza mpena moto ya bato. Soki nayebi moto ya bato, veut dire moto ya bato mpenza. Donc Paris nyonso oyo bayebi boboto na ye. Donc je me demande, lundi ya ndenge wana, soki bato mingi oyo basalaka, soki comment ils vont faire mpo baya koassister na enterrement ya ndeko na biso. Aza ndeko ya bato nyonso. Donc ya Mbaki azalaki susu koappartenir kaka na famille na ye te, akomaki moto ya bato. Ndenge biso baartiste tozalaka, toappartenaka kaka na bafamille na biso te, mais tokomaka sikoyo koappartenir na mboka mobimba kwa. Vraiment eza mawa mingi toza nango koperdre moto ya ndenge wana. Bon, eza nzela ya biso nyonso. Nzambe ayambaka molimo na ye na boboto, na kimia nyonso, ape akende kopema na ye. Biso mpe tour na biso ekoya kaka, eya nango nzela ya biso tu. Eloko mwa moke nakokaki kolobaka yango wana. Merci Apolé. Nyonso bomesana kolanda le king de la presse, chaîne le lion de la presse. Alors tozosala kaka hommage ya vieux na biso Mbaki Malauka oyo atiki biso. Tokutani na moko ya bavictorien oyo azalaki bongo moninga ya King Kester, Jomeri Kenge Nkumbu. En tout cas tokozanga te kotuna ye mwa mituna par rapport ya vieux na biso Mbaki Malauka. Alors Mbuta, oyebi ke tokufeli, non? Ouais, nazwaki nouvelle wana lobi. Ezali mpenza esali biso mpasi maatro wana. Baza bavieux na biso, tokutaka na mboka oyo, encadrement, tomaya kolanda bapa na bango. Vieux na biso wana, tolanda pa na bango na bafere wana osala na mboka oyo ti. Donc ezali kaka brusquement na ntongo, nakota Facebook, namona to te vieux Mbaki akufi. Mais nandimaki te, po avieux moko avigoureux, courageux. Donc nandimaki te kaka azalaki malade to te, toyebaki te. Toyokaka toyoka ka son âme. Vieux amesana ya kozala na bamatanga na biso nyonso. Alors lelo vieux atiki biso, est ce que na matanga na ye ekoleka ndenge nini? Bon, na part na biso to, mpo nazali na bapetits na biso ya Victoria na bamasa mosusu baya bakomite, toyaki ke non, po toluka tosangana, toyoka organisation ya famille nde bakosala. Soki fingo lindanda po vipa na kozala nsima ya bamusicien, eza bamusicien ebele, surtout bamadilu système. Donc oyika chaque production ya madilu ezali na Paris awa na poto, vieux azangaki te. Wana ozala bamatanga ya bato, ata kouta mosala omona azala wana, ezala feti azali. Donc tokosala tu, tosangana, toka mpe kocontinue na makambo oyo eyini. Mbuta, soki okokisa mwa moke kaka masque mpo na respect ape aussi bato bamona mpenza ke obi masque mpe sisi. Bon. Nayebi mpo na nde olobi boye. Sisi te, mpo bayeba mpenza ke eza yo, parce que ah ouais ouais. Toza na période ya coronavirus, donc maladi wana, donc ekimisi biso tutu, biso tuti bato ebele bakimi babulo banini, toza mpona makambo oyo. Donc boro oyo masque yango nde makambo. Merci en tout cas, courage mingi. Tozela kaka mais baprogramme, mpona programme oyebi nano te? Programme nano toyebi te. Tozela à partir ya famille bosa nde tokoyeba. Merci, merci. Ok, de rien. Abona nde masa mosusu, même si année ezalaki très difficile, mais Nzambe abateli toujours. Losambo ezalaka kaka, bolingo ezalaka na biso. Merci beaucoup, c'est Diomeri King Ekulu. Merci. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te. Oza suka, libulu ezanga suka, mboka koswa, kende kende kende. Donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, shikote bango. Edino image, panza sango ya Congo.